yaya mwana auti Kenya. Grand frère, grand frère. Famille, famille ya musicien, Gloire eza nzela ya biso banso. Donc mingi tomona mingi bazokende ndenge tozovivre lelo, bango bayebi ye te age akola nani, biso baye toyebi ye, toyebi aza moto monene mpona biso bakino, asali mingi mpona makambo surtout ya ba danse na mboka na biso ya Kinshasa. Ba danse mingi ebima na Kinshasa awa ye mutu a lance yango. Yango wana napesi ba condoleances mais ba circonstances ya liwa na ye nayebi te. Nayebi kaka akufi pe akufi na Kenya na Nairobi. Le reste nayebi kuna te. Yebisa ngai na Jossart azalaki awa aza te? Jossart akomi azali. Bango mpe baza na problème ya port ya Merijo. Merijo. Wana gouvernement central asoki yango soki osokipe na Voilà. Représentant bana odeur aza te. Aza te. Tomoni bino boyaki kokutana na gouvernement ya ville ya Kinshasa Gentiny Ngobila okoki komeka kolimbola susu na papa Gentiny. Parce que omoni euh, eloko ya pasi esalaki biso makasi mpo na artiste na biso yango wana tomonaki no tosenga audience mokonzi ayamba biso tosolola na ye très très bien parce que omoni ye aza simple ye aza kosala aza orgueilleux te quoi c'est ainsi que wana esalaki biso tosala par tous les moyens tokutana na ye tosenga nini oyo akoyaki kosala mpo na biso mpo tokunda alati akula malamu yango wana mpe vraiment tosepeli makasi ndenge asali mpo na likambo na ye wana ndenge asali commission moko ya trois personnes mpo epermettre que ezala na désordre te moni mpo nakanisa mpo nasala ndenge wana c'est que ayebi déjà que peut-être lere mosusu ezalaka mobulu mais adécide ati trois personnes mpo badirige commission wana. Président d'artiste bana Congo bazoyoka mpenza te meka kolimbola susu oyo akufi artiste nkombo na ye nani Raja Kula azalaki nini abandaki kosala nini spécialité na ye ezalaki spécialité na ye ezalaki badanse pardon président ozotanga nkombo te bana Congo bayebi nanu te nani akufi ah. koloba nani akufi akufi ndenge nini nkombo na ye nkombo na ye Raja Kula badanse mingi oyo boza komona oyo bozali komona na boza komona mingi oyo ye azosala donc aza artiste monene peut-être na afrique bamonaka yango na congo bamonaka ndenge nini mais les, les danseurs oyo eza na, na poto baza baza kosala banzembo te même chose lokola ye donc omoni nyonso asali na mboka na biso eede mpe baartiste mingi koye comme ne raja kula vraiment côté maladi c'est mieux kozwa leki na ye mais nga c'est côté ya organisation eloko tosepa liboso c'est la famille ya raja kula barendre biso vraiment tâche moko facile parce que bango moko bazwaki charge ya koyo euta bala kenya oyo koya samedi vraiment ndenge mpenza toloba wana gouverneur Kinshasa Ngobila aza simple monde azosaka azoseka na ye vraiment que c'est ça lokola azwi décision à soutenir biso koyo koya samedi na 10 heures. Tokozala kuna, tokodeka na Nsiri, après toke na morgue ya clinique kinoise. Vraiment, au nom de tous les artistes congolais, toremercier gouverneur de la ville parce que acte asala, en tout cas tokomaki na debandale, moni kitoko koarrêter date te. Mais ntango tobimi, en tout cas moni même toza même toza na bana bana esengo, esengo ya ndenge te. Mais tomoni ke gouverneur de la ville ya Kinshasa azwi biso solution. En tout cas, même fomita mosu ya décoration, parce que on a demandé badécorer ye, mais epai ya biso tozali sous tutelle ya biso ya culture des arts là. En tout cas totiaki espoir te. Vraiment, gouverneur assuré biso ke Raja Kula sera décoré à titre possible. En tout cas, merci, monsieur le gouverneur. Et donc tomonaka mpona baorganisation ya batanga baartiste ebele nde mpe gouverneur abetisi te par rapport à baartiste na bakinois oyo bazolanda biso, un message par rapport à badésordre tomonaka à travers bamatanga? Non, awa désordre ezali te parce que la famille est là, la famille est là, que même gouverneur ayebi babiloko ekomaka yango. Amoni azwi adécidé bato bazala mingi te na commission wana parce que c'est là où le bât blesse. Mais en tout cas, vraiment que tokodécevoir gouverneur te parce que tout est nu, eza libanda. Même montant kopesa famille ayebi, omoni presse bazali wana parce que ezala soni mingi ke souvent na matanga kaka. Mais eloko nazo regretter, baartiste congolais banda ndeko so akufi, ata artiste moko te nakomi na esika matanga. Vraiment ke esanga mpasi mingi. Baninga baartiste, nzela aza kula akei, biso nyonso kokende nango. Banda aza kufi, banda 18 ti lelo, ata artiste moko na akomi na matanga Raja te. En tout cas, lokola kolo eza ya samedi, bokende la famille. Mais toremercie déjà un artiste, Fally Ipupa, malgré aza na Poto. Vraiment merci Fally Ipupa, atindaki délégation na ye azotala famille. En tout cas, merci, monsieur.